On dit netika bandumba ya bablo wa bongo. Ngape na yeba kita yeba ibisinga. Ngape ke mutu nzi desho alelo ngape na akende. Oh balali boy ba baza boy. Akte ke na nini te na ndaka masi moko. Bino so bole kawa. Apo ba pesinga yi pass. Ba pesinga yi nini nani ba benga ngoni préservatif. Après ko pesanga yango mbala moko camarade aluti okita likolo mwana mwasi wana alobi nini na zongi e pa mama tanzamba telemeli ye bon atele akoti na kati ya ba mama ebele ba bimana ba jeune mama makamozo sale mana monde na mita oyo incroyable normalement soki pena ko zana bonzambe na kati na ote soko zana eloko moko ko dans en fait na ko le baka ke so zana semence du serpent c'est que yo ko sala nyonso ça appelle sumo. Normalement, ils sont à ma casse. Oh, papa, Nani, frère Nathan, au BT, ils sont à Kao, longue belé. Oui, oui. De comment autant à tourner. Bon, il va quoi ça a été dans le Zana, Banda Botami, moi, c'est mon tag, Dimana. Bon, on va sa réponse ni. Ça a l'étoile, na le baboy. Étoile ne quitte. Le baboy, maman Tiffany. Moutouana, Azalaki, Marabout. Ne bakite ke azama amona ka ne azokoma so atindi like nga voice mo ba pasteur o mona ka o baza ba tebele bele wana ba utie pa na biso atanga pe ba kombo te atanga ba kombo te za ba pasteur ba sa zambe bele ba yaka pa na biso o miracle maramo bele zo sa mara ba to bele ba utake pa e pa na biso ye en tant que papa rere asalaki azamu sala nzambe na boite pe na ndimaka ye rere asalaki aike koyebisa nga lukuta akosia kosinga ye ezala malukuta mususu aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana nzambe ya le nazarien le nazarien atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le nazarete lipamboli oyo emonanaka tempeni mama kandi elobi koleke mapapu masopi mafuta tokokisitana elongo na nzambe oyo babenga na makomi Jésus-Christ est sans pareil, il est merveilleux pour nous, il est omniprésent, omnipotent. Shalom. Chez vous, bien-aimés dans le Seigneur, c'est la vôtre, la princesse de l'Éternel, qui vous présente cette émission. On est dans des fêtes, pendant les fêtes. Réjouissons-nous dans le Seigneur à travers ces cantiques. Et de retour, je vous présenterai mon invité qui est déjà sur ce plateau. Je demande à tous ceux-là qui sont derrière la caméra de nous balancer un cantique pour la gloire de notre roi Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Merci le roi de rois. Alléluia. Tombola maboko na yo likolo. Lakisa maboko na yo. Sakat. Sakat. On y va. Salaboye, salaboye. assis sur son trône. Salaboye. On y va. Assis sur son trône. Encore, encore, encore. Afandi na ngwende na ye. Yesu azaya kofanda. On y va. Assis sur son trône. Afandi, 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 afandi. Assis
vandisa ye. Nazomono tetika yesu afandi. Merci Jésus. Merci Jésus. Afandi. Salaboye. Gatela yesu le sako. On y va. Gatela. Kaka. Yambalo ya daba ministre bakokata. Nazolo bakatela yelo sako. Katela. Nazomono te. Salango boye. Dose. Tolobi à tout. Yoka. Merci. Tolobi boye. Yambalo. Adaba ministre bakokata. Adaba généraux bakosala nini? Adaba ministre bakosala nini? Adaba président. On y va. On y va. Tant la Bible mingi wana eza ba conseil papa bando pesanga mingi. Après wana bitumba wana biloko wana komenga 3 fois. Po basere moko boye ekomaki eloko wana na sala ngona volonté na ngai. Botala po boye bapeke volonté na za volonté nzambe te. Yo kozwa décision ki na osala likambulelo boboy. Mais nzamba alobi ka décision na wana a changer ngo yo ko sala ngote. Volonté na ekomaki. Oui, ngai ezaki sere moko boye. Tuzaki na baninga na mibale. Wana eza mo exam na opesa. Ya mo eleka mo kala. Tuzaki na baninga na mibale. Nga na yebaki te. Baninga na wana yego yebisa ke non. Tuzana mwana mwasi moko boye photo ke tola ne pa camarade moko boye. 3. Ndene tika bandumba ya bablo wa bongo. Nga pe na yebaki te ba yebisinga. Nga pe ke mutu no décision alelo nga pe na akende. Na ke boye botala nzamba osala nga confusion na décision onga mo na zwa ki na bomoto. To komi na butu tu yaki na butu. Liboso aleki sili ya mibale aleki sili ekomi kota moko. To la leki biso na ndako moko. Yaki siko ke balali boye ba baza boye. Yaki teke na nini te na ndako masi moko. Bino so bole kawa. Ache. Sikoyo oui. Sikoyo botala eloko yo motasuka. Ngai tamba mo baleki. Na tourna ngai ne eloko sikoyo na comprendre que non nzamba sana nga mission. À partir ya eloko wana. Parce que j'étais dans mon mouké. Ba sérieux wana. Tango amaya nga so aleki après ba pesingai passe. Ba pesingai nini nani ba benga ngoni préservatif. Après ko pesa nga yango mbala moko camarade aluti okita likolo mwana mwasi wana. Alobi nini? Azaki alondo sala cabine ba ilite na nyonso za na kati ya nini wana. Babi on nyonso mwambo on ezaka na kati ya simba wana. Atomboki mbala moko. Ngai boy, téléphone na bongi, boy, na mona téléphone na te bambo na na kati. Akomo tomboka pena ko incomprehension koti. Moi je pas moni bon bokalifanga moyibi. Et celui qui a une incompréhension koti. Moi c'était esili. Esili ne bon bien nga moyibi. Na yebi moi sonate. Na zaki na décision ko sala. Na fandi si comme kato na ngai ne maka mobozo ezo komande nini. Après 5 heures. On a na ko pesa mbongo te. Parce que c'était prévu nga pe na pesa mbongo. Na pesa mbongo te. Ngani mza na cabine ya munene kulika bango nyonso. Na opesa mbongo te parce que na yima mbwana te. Wakoteka ba opota nga na siliki na kei na ndako. Après que moi parce que na zaki na habitude ya kofanda na papa kosola na ye. Wa saka mo exemple wana afala na papa na betela ke lisolo oyo. Papa ibisa te yo antake moi musala nzambe ko epanyo na makambo ebele mais ezala vigilant. Zonga na kule pa mama. Na zongi e pa mama. Tant nzamba telemeli ye bon atele akoti na kati ya ba mama ebele ba bimana ba jeune. Maman makambo zo sale mana monde na mitan oyo incroyable.
Normalement soki pena ko zana bonzambe na kati na ote soko zana eloko moko bo dans en fait na ko baka ke so zana semence du serpent c'est que yo ko sala nyonso ça s'appelle sumo. Normalement les lisumu ya makasi comme maman. oui elle lisumu ya makasi ouais normalement ataka va parler même bibliquement kaka na bo moto ndenzamba sala ka biso boy de asali na bible na kati conscience no eza bible nzamba sala na bible oui nyonso yo ko salisa déjà na bible et puis nzamba cho déjà na bo moto na yo o eza mabe o eza mabe o eza mabe avant que tout mwana kota na classe azo bando papa maman nini wana allez sagesse mo ezo kola malem eza na mutu mususu wa maman bazo ba jeune onde bon pona ngai na yebaki te wana ya lisolo na ngai na yo na yo kaka neti wana sona betu ekoma lisolo mususu na continuer lisolo oyo te fongola kam kepo bandeko ba par exemple camarade moko na yebaki bien azaki na cabine na lemba mama moko boya azaki na bakisi na ye mama wana ayaka kochaka crédit pa camarade wana siko mama wana azwi pe numéro ya camarade wana po bando tindele ba minute kan dengezelaka mama wana azwi va ke akome o benga mwana batu yaka ote na crédit après ba ekolingana na mwana muke bon mwana wana ngana yebi très bien mwana wana ando sala kabine na lemba après quelques jours mama na kando kabele ba mbongo ba $200 ba $100 mais suka mwana wana ba ko sacrifier akufaki tant ba ko beta lisolo na ye aya akufaki siko lisolo na ngai ezandeni tana teleli mama wana sikana tiki yake ngana zongi na bengi papa etsa ke non yo kanga maka na nzamba yebi nzambi tumba ebele po avant muto koma na likolo moni tanto on batana ba escalier po koma tina suka escalier o lekana na ba étape tout étape nyonso na ozaka ka ba escalier ozomata lenge moko na biso après mama wana na kutani na jeune fille kana lemba na tali boye na ba 19h jeune fille yango pe ya ke so tali pe na boye osenti pe na ke na za mwasi abimaka boye ngako na bandolo ka mutu moko boye azaki na mwa quelque chose na ngai wa pesa ngai na ndo sala pe musala te onaka jeune fille wana yambango we tonto pardon na telemi ta na telemi o mema ngai amati pe mbala moko na yebisi te matate ya mati quand to mo ke na ba 19h wana o awa ndeza boye pardon okopesa nga eloko te nini te yo futaka hotel to bima na yo kaka bongo natali bo singa na auto yebani te mais comment ku bandaka bongo tanzo ba zo simba timanga na mkongo détecteur na ko simba nga na auto yebani non te mais uma safiti le zo bandaka bongo mbala moko boye nga bobo telemeli wana tanzo osana ideba papa moko ba telemaki wana pona temisa ki moto pamo wa temisa so nga na ya bona wasala te na loka moto moko boye fona sila naye mama ka mobo to zana ye ando sala te na ndengo mbati wa moto mbang o ambuleke ojoke pembeni na tiko deba na mwana mwasi boye to sali par exemple 45 minutes à débat papa na tema ki na ari ma calculer tant moniki ngana makasi na telemeli mingi akichuana akemala moko akine ti demo de mwana ikotelie aluka siko moto siko tant de mwana kota bongo na ndenge esprit bakenda siko batala bato bazana ba étoile pona ko botola bango ba étoile na bango wana parce que so ngana sala ya na bimaka na ye seke o ngana zo na isika o na ebite soki na na telema isika o lelo o ngana zo mona makambo nzamba zo sala déjà liboso na na mona ngote pourquoi po nzambe moko abike na zamo pona minaye nde omonike ayepanye ngana makambo nyoso wana mama zo na kitina motombala moko atake papa te makina na nini na re papa mukolo pe attaquer à ça attaquer que papa ndiabo akomo yebise biloko abando yebisa ngai ngai tali boye mse mais moi so abandi liboma to ndene balusi moto atiki wana papa oui na tiki bango calculer na kena komito yaki non loin super lemba na komi super lemba na tali moto ngona ba are na mona ete na komo zonga ba kote ngaba pona ke tali pa na bango na kuti pona ate bango quelque part na kana ozonga na kuti ni papa ni sœur ni fille wana bazate asi bali mo déjà msa wana mission na bango ngana kena kama après wana bitumba pe esilika te na kota na pe ka lisusu na kana lemba makamnyo so kota kana lemba
fille moko pepe le sous c'est lemba épolé hein yaka lemba épolé te sont de hein ezaki milieu nazalaki donc fille moko boye kaka même mouvement yesiko wazaki na mobile na ye va ke bazaki na moi confusion hein bazo yokana te na mobile na ye wana na ni yo mobile ya kiti fille atika ye mobile afuti ngambongo siko fille akomili quoi puis azaki na quit akina masango amelaki masanga akomulu ka siko ngai na komaneti mobile na ye amse ye jamais na yeli akotika mobile na ngate amse apo ani to sola ka nde mukili na moto basolaka ndo sola e bongwani sikoyo voir que ba biloko na wana melaki c'est que ceux qui désirent ya kosala ba buzo ba en fait akomulu ka tsonga na eto sala biloko wana po eloko ba esenga ke nazala ka propre nazaki propre tona bando ko moto nazaka propre na ebite so ba bano zo kande abongo te apopote te akinde tol o ngana sana ngo me bandulu ka ba rashango po ba rashaka ba itora bato ni pas bana oui et pas ko mana mutu muso bo me ba rasho etol na yo ekei po mutu nyoso ebi na kati na ete monga tolo bana bo mama Tiffany nzambe mutu ebi motema na ngai nzamba ebi motema na siko papa nani frère Nathan obete biso ba kao longue belé oui ndeko mo tanga tuna bon e ba ko isaka ete dans lenga zana banda botami moi si mon tag bimana ye bon encore pesa réponse ni yo zaka l'étoile na yo loba boye étoile ne kete loba boye mama Tiffany ezali monde eza boye seul Dieu connaît mon cœur na koloba boye mais ndimo te mais nzambe ya lola wakela mokili do bando botama bon en fait l'apparence est aussi un peu trompeuse oui bien ngo maman te yo apparence à kimia ah te tam susu ba l'apparence est un peu trompeuse mais le problème c'est quoi ngai moko na yebi isikani nazana nzambe na ngai yebi moi c'était hein na ko yebi soke na yebi te ou bien na yebi mais yo kondima te on a dit ba te frère le problème yake net on yo sobetelinga ya ba mama na ndimi ya jeune fille na ndimi on tabi ke nyonso na ndimi parce que question ezakaka yo zo garder kana étoile na yo la volonté nzambe on peut sa réponse te yango nda réponse yango wana ya volonté nzambe mama te nzambe kasi to ça peut te édifier ba nzambe obeti par rapport à l'étoile obeti liboso ke ozalaki na ba vie ya bulu ekele ozali na mbujima mais kuna po bandeka kolonga olonga jeune fille wana malgré bitumba papa ezanga imna wana longa te molimo oyo eza na kati na ande ezolonga ba bando bota molonga kaka oui azaka molongi mwana nzamba alonga kaka oui alonga kaka okutana donc na bambo yo na okoya te eza te ke eza toza parfait te eza na makambo mosusu oyo tokosala po moto aza parfait aza kaka nzambe ye moko na mokili mais biso toza parfait te yana bamabe moko boye nga moko mpe nga be na sala mais yana mabe moko boye na sala te donc na cadre wana bato tiaka mosusu mpo okoyaki mwasi mosusu mpo akwesa mosusu mpo akwesa te bon tokende bon à part wana mwana mwasi wana alinga sikoyo tobimana mais na série tiraki ozogarde toujours étoile ongaki nsima sikoyo tozalaka na moninga na nga wana nyonso wana ntango ozolekana bon nazwaki décision ke façon ke ye ndenge abimaki na moto yango décision naobetela yo ata ye moso amoni yango eza aondima mpena ye camarade na ngai parce que tant natali boye mais nayebisaki eke non c'est pas pour ça et pourtant tant to se séparaki na ye azalaki na esika oke te aye mpe na mbongo te je a te simba sauté d'un moment dans mon commis déjà comme des esprits ils ont canaté non maman ils a cané mon konana ni na Abraham na Lot mais avec te yo kende boy oh kuto ni magi ba recherche nyonso atikala ki nango menga na bimaki mama Tiffany kaka na bilamba onga na lataki bilamba na nyonso atikala ki yotika kaka oui na tikaki bilamba na nyonso na ndako na kendaki siko place pe na kendaki bitumba pe sila akate tana kei kutani na pasteur moko pasteur wana bon comme ko ngadre ngai azanga ndia papa comme ko ngadre ngai tango zo ngadre ngai tema pe wana to bandora la ka place wana ko jeune ko sambela ka place wana
na baninga mosusu to bando yemba na bango kutana na pasteur ndenge nini e maka na moto nakutana moninga moko bola mie na moto azo yemba apena yoki azo yemba kitoko apena ninga musique mingi na zape na yemba rapidus to solo na ya connexion ça te yaka na la présento maître na ngai ke to ke a présenter na maître na ye maître na pe akoma ki pe maître na ngai na mona neni na ko la kisabiso ba directive moni ke muntu obi maye mo côté foka ka muntu mo boya la kisaye bobo nzamba tinda ka muntu mo bo po muntu ana kangama na ye po muntu ana a kende pe liboso po muntu kwa maye mo ko zape un peu rare tant qu'on a côté na papa to banda ka ko kenda ensemble au moins temps ebele wana siko na ka bona ile ana ndiko na muninga na ngawana travers loko na bando ndimaka prière kulala na église amalile yoko te église pe yake batongi te ka ba mato likolo banzo ba vite cheka ba bon rideau to sambila wana dimanche église koti mais dans biso to ndola la te on a zaki na pongi so ya ba 6 mois na okata parce que ezaki obligé okata pongi na minuit 10 heures et puis tant to bande ko sambila partie ya ba 20h toketi 22h après minuit to bandi 10 heures to lali na tongo be 5h 5h la muki 5h la muki OK au sokoli ko tulaki na lupango batu faut sokola avant sokoli au bimi ko kendo sala ba activité na yo et ya répétition au yo ko sala répétition nzela ki bongo après ko vivre na papa problème ya kinene temake abana abando tikela nga pécheur na oteya abando l'exception mamwe bele na mamwe tellement mamwe nzambe ai papa na bando linge mingi après nyonso wana tokomaki na niveau moko boye nazaki na problème wana esilaki donc akina monyongwa batu te provina sitsango bonga sona na nyongwa mutu esela ngaka pasi na motema na kosila na ndenge nini sikona talaki na obunda esimba kate moyeni na kuzongisela mutu na monyongo naye na ebisaki papa ke ye papa na pona ebetela ke nyonso amsaka moni ngai na zaboye boy ebisaki bon c'est bon nga za mutu moko boya ko kubomba mbongo kubombela mbongo bien ezo matamale malembe po ofeta mutu na nyongo naye ando pesa mbongo na ngai mais ando futa pe dim ando bosa na dim te so na zui 5000 na nyongo liga muke edim na ngai apesi 10000 apesi tali bongo na pesa bongo ya mbongo na ngai mataki mwandamu kuma yake no na zo nan patwana apesa mutu ngo monyongo naye apesa ngai na zo kina moto na zo na problème apesa ngai moi quelque chose on sait que moto ko to continuer après wana ayebisi ngai susu tano abano pesa ka mbongo dossier sukeli wana na zo matanga côté ya cousine nanga moko boye felaki bani akendaki na matanga wana tana kenda matanga ezalaki na mutu moko boye na banda osola naye na téléphone na WhatsApp mutu wana azalaki marabu na yebaki teke aza marabu namona ka ne azokoma so tanga tindelaki nga voice aisaki olukaka nini na vie na yo ngai se non nde naza boye ngai mission na ngai ezala kaka keno na sunga fona sunga bandeko na ngai na bato libanda ya famille na ngai fona sunga pe na sala nzambe na musala nde ba désir na ngai yango wana ayebisinga ke o akomo betela moni ba pasteur rebelle ba ya ba utaka ipa na biso tala masolo ebele mutu na zo betela ngai na nini tanga tindele nga voice moko bo ya mabe onje va zombie mais ça atuni ke tu es qui azem sa ke non yebisa kombo moko boye sa bosani yango kombo ya mabe mo ba pasteur o mo na ka baza bato ebele wana ba utie pa na biso atanga pe ba kombo te atanga ba kombo te nza ba pasteur ba sa nzambe ebele ba yaka epa na biso o miracle makambo ebele zo sa mara bato ebele ba utaki pa na biso okolo zolinga mambo nzambe mingi pe ko tambola pona bisa ke amsa na nganza ke nzamba itize ngai fona tambola na liloba ka nzambe monde entier so na ngana loka pa nzambe yango wana eza pe parmi ba message o nzamba bimisa pona nga depuis na mwana muke
mutu wana banina ba conversation ya moko alongweni na wana kuna fo ya na Europe ndezana tindela ngai pom na mekoshi nao ni likolo ya mekoshi kuna na capturer yango atindela na WhatsApp aho profiter na persona no batu susu o ba za mingi ba téléphone surtout bato bazana no batu to ba surtout bana basali nzambe na ba oyo balinga nzambe mutu so ati de téléphone diable à côté le peine à quatre téléphone parce que diable à côté ba niveau nyonso à côté faible na nyonso ko tout à côté lo mpanzi moko boye bakite diable azana quatre téléphone azana quatre Facebook na WhatsApp soko za nzambe so monique eloko moko boye motema no epeso kilo so so nango tout comme zo kotina groupe moko boye o mona ngo bien te longwa parce que nyonso eza nzambe te iso na ngai bana zu matanga na ke matanga wana tabando kusolaka na Nigeria jo wana ke matanga mo mbala liboso na zongi deuxième fois na KI na tongo nango na kina bandeko na mobu na kutana bana matanga wana na yesi ba mbotala ndeko o atumsanga mingi aza marabu ngasa ilanga kisi mama tifani montama kamyo so ezoleka na wana po ba ke mwana nzambe alandaka ka partout tala camarade nanga na kabwana kinaye yambe na 8 ans. Comme on est Jampi, à l'oti, on a commis de l'iboma. Ok. Il y a l'oti, on a commis l'iboma, mais on a coûté un été. À mon niveau, on a eu cas, on a coûté un arrêt mon boy, pour qu'on moto. On a coûté un arrêt mon boy. À mon niveau, on a eu cas, on a coupé, on a papier, on a boko, on a comment mis le belanga moko, papier on est tibambongo, bloc à bongo. On est gardé là. Atalinga na mutika kongolela yo sabaninga wazana mwana pasteur mais talani na ngwe pousser pour que simba kisi wana ndoto azobetela ngai pa masawana pa luka kingai nakoma nanu nini après nakoma place na ye nani taona ko yebisi bandeko na ake no muto azotunisanga mingi kama jo na yebisa bango wana na zongi nakomi na palais du peuple na uti matanga nakomi na palais du peuple appelle koti ya muto wana oh ozoboya ba proposition na zo webisa ko na etelemela kina biso te ngani aboye na na famille na biso akoko simba kisite donc et puis ndeza bona mwana pasteur na yeba ka nzambe ndaza ligolo nyonso kis kindoki amona pouvoir bazana na ngote bazana pouvoir liboso nzambe te ayo zolo bongo ba pasteur minene oyo mona biso ndeto sala bango po bako mo bazana abisa wana bango mais on ngana zo limela aza waza likolo zela na ola kisao après quelques minutes muto na tindi photo tindelinga photo na WhatsApp na ngai tindi mwinga neti par exemple na ma campagne banda ko ya milai wana ba neti mwa za neti zamba na kati boy bakangi photo na nzete paipai moko boy nzete wana na ba paipai wana bilongi ya batu misu nini kuto paipai ba bingine bimi bongo tali boy tala wana mtuzo esala boy enyi msemisu na ABC ko na godi ko yo ko bangisa ngate oza rien liboso na ngai oza ni membre de famille oza rien c'est Dieu qui est tout puissant eza yote après wana na kati na bloqué na comprendre tende muto ngwa bando zonga azongi le sus menace na ngai abengi nga na appel vidéo na mona ka na appel vidéo na yowana ngasi ko na boyaki ko nakangaki place na caméra na mona kaka babiloko moko boye ba mona babiloko banini bato wana ndiblo na mona ka bazamba na mona biloko na téléphone na bisie boye moni yo okomona ngate okozwa ngate azebisanga nini omoni lelo soki oboyi lelo nde na osalo visite na buto lelo na osalo visite de pana yo abela na ebiseke omoni pona iba goza muto alukuta ngana za na église yaka ebisa ata na église ezele comme ke boza na force te za na Alex bino na ebiseke yaka okuta na oalekio na musika otelema te na ebise pe susuke kaka neto osola na oboye ezamba la suka o mona nga sute na akatika téléphone na bloqué amona ngate ndenge parce que na bloqué ki ba plusieurs fois azozongela nga kaka
na bando comprendre te muto zo bloquer mais ni muto na zo zongelo na ndenge ni pour so bloquer muto pour zongelo faut ka muto a débloquer yo tali boy sana kendaki na moyi wana au boy o kende place na o kenda bandal kizonga place à prière sambelaki na sambelaki azongi wana gama matanga atuni so papa papa ndeza boy matanga oyo yani ti matanga na ngai il faut nazo appeler moi quelque chose oyo ya bosenga moko boye na pesa asenga ke 20 000 francs 20 000 francs ibimite mais mbongo na ngeza ke bili ana pasteur na boy na donc eloko asala ki amabe oshoka ngai aitizex ko mwa lukuta akomoisa te savoir kende na otindo na orange man kende bobo na ke na fandi boye na yebi ko petit sana ngana ke non ba otina moi quelque chose na opesi pe moi quelque chose moko boye talaka na matanga pe muto akufi pene ezali pena proche muto na yebi tanto okola bango bazalaki neti ba papa mais famille moko te donc akosinga na bengi te nazali mo empêchement boboya akomi ka manga boya ja lukuta tanke msala nzambe na banondi manga oya zolo bana nto akozwa zo mo empêchement boboya sili na butu nango na boya ko kendola na matanga na yena lali wana poke na tongo tana nazo na matanga nazo na moi quelque chose oya ko metaki ngai pe pona za na isika prière de façon que ceux qui ndoki wana aye akuta ngai na sa prière pour so akutinga na matanga awoko profiter pona matanga eza isika banyoso basanganaka na ke wana prière na la na boke la na matanga na ke isika na sambelaka na sambe na butu wana na lali pe aozera mutu akomoya azoya na mona pe mutu teti lelo après wana camarade na ngai pasteur pe mbongo te pasteur to na tongo nango pasteur pe sanga mbongo na ke matanga pe jo wana ndenge jo akupanza matanga bapanzi matanga esili na komozo nka prière na taki na betaki na makambo mbongo mwa kara camarade na nga oyo amona nga ndoto ya kenga na komaki de liboma kana même semaine landani akomaki nga na komaki de liboma tema akutana na baninga na musu na mona ki yetu zaki na natambo zaki na ibo isiko na oluka effort akomoluka nga siko ebisi baninga na musu baninga na ba omona nga te yango soki nzambe akoboya kolakisa talaka nzambe alakisa nga na makambo avani kambo komela ngai nzambe alakisi nga te ake pa moto na kutana na ekala ake alakisi ye epe nzambe wana akoti na motema na ngai tema ke nakola nango mpe na kosimba kisi te na kosala boye te nde na boye nazaleti naza na je suis limité naza limité na makambo ebele pourquoi limite wana mwana na nzambe nyonso ana limite nyonso oyo bato mosusu basalaka mwana nzambe permis mais tout n'est pas utile. Oui. Pourquoi? Tala camarade nga nzambe alakisi nga yango te na bando so lata nzambe alakisi nga na ndoto à propos ya mutu wana ndoki na bando so na ya ngasa ya bakisi ana tsi na kanga photo na main gauche na ngai likolo nango na tindela ye après abisa ke yoko mitu ngisapona mbongo te mais na kopeso nini mo bo tela ka $5 ezaka $20 otya ka $5 ngana oyebi nini na osungo pesa faut se pela nzambe atindelo mutu amalamu c'est qui est tane ko découvert a mutu akisi ndeto bandaki bakara nyonso wana to bakaraki na ye camarade na ye camarade ngana to kukutana na ye jour moko bo une semaine passée ya makambo wana ngako swana na mutu akisi wana ko bloquer mamunde likanaki amoni nga yazaki makolo nga likolo moto na ke place à prière ya moni ngai ezaki depuis tabana mike na quartier en tant que jeune tozaki na siffler moko to yokanaka soki monika muto ya fi c'est que aza muto ayebi yo na yoki siffler akimbango yoki siffler wana muto ayebi ngai nde muto abenga ngai na doze na talisima ya moni ngai salinga sina amona ete tema ke to aide ya mulili abengi li 60 na telemi na hotela siko simo amonika muto asali boko na moni jampi ayi wanto yamba ntema to kutana kala to yamba na mo cher osala kini to sololi masa na ngai azo yebisa ngai ne chalela parce que nga defend na mona makambo so na moni makambo na moni siko ese réaliser tant na mona réalisation makambo wana na zakanisi na olela et puis na la rami so pas tout na fanda kisikanga moko na osambe tant na osambe na mona siko munene likambo wana
nandenge nzamba talisenga yango omona ma miso zoya masa na ngawana ndiye kumoyibisa ngai azuni jali la masa na ngai avertissement ko simba kisi na vie na ote ata sokutana mutu ande nini parce que ayibaki ke abando mona pe publication na ngata na otala nya mamba ba star la mamba musique ba kosote yibisa mamba tala likambo na moni ko miliboma okomoli kangai na nini wana na arena bango okomoli kangai wana omoni ngai okomokatsa ngai bisika ngai naza nina komwebisa ba masana yake mutu na mwana pasteur mbota la kisi makisi na komi wana okomwebisa nga masa oza bien masa na kale okomoleka ozo na couper na ba carton na maboko nyembongo ebele siko kozo simbila kisi yango ezaki po songa famille po sala soki ndenge nini po na famille ezala bien talika boye tango zebisa ngai siko na otala lire mutu zebisila makambo yango ngapema ya miso yenga na miso tema na moni na utaiki na bitumbango na sa mon cher katanan nzoto na ngai malili na sa moni eloko yo lobi une semaine yango ekoki na otina bitumba ozolo bawana bakangeli nga kutu bainga na sala na nko menga na boyi tala izaki boyi na talisie kande na oto kotalisa bino na tali wana na talisie sili yepe aleli pena masa na nzamba lingio na comprendre na lota yote première fois na lota leo na zaki na yo na mutu na ngate na zaki na kopo na ote mais na moni ndoto aboyi puta na la muki na simbi mwasi na ngai tala na eloko na loti mwasa na yipsinga nini azambi tumbebele ne uzabosa bitumbebele kotika nzambe te concentre kana nzambe c'est moi place na kende aboyi na kende boyi place à prière place na za allo azaki na moto te apesa pe moto na moto mon camarade na moto mana ya kende kina moto azokutana ete siko fale azonga bando fanda musika nda c'est bon ngande mana za na moto te tikanga ka sepa kamana ama bonala la wana o moto na pesi moto pe apesa moto na yebaki ya camarade na ngapesus na moni ete akoza la pese mo retard lobi to kutana ye na meme na ketike sika za etsa masa na ngai ko sala rerte kanga maka na nzambe ndiza na yo moko yebi père po bango nyo ba yeba père na ngai oyebika père ndenga zala ka na elo muso ayisenga ko yokisa personne te po yokosala ke ya bolingo famille mais ye yokisi ko personne c'est que ngape na fani c'est que non jamais na muso eloko bongo na yebi ona sana ya zanani iloko ya malamu yaka malembe iloko ya munene ebo no na répondre bongo ya kinga na zongi nakena sambeli tango na ngosiko ne nafandisi papa na ngai ya molimo wana même c'est que papa ndeza bo camarade na nga amema nga place wana ebaili kamwana na tozaki 4 jeunes garçons ko tozaki na ye ayo soutenir ba effort musala nyonso nzambe tozoyemba tozoteya pe lisus place wana ton papa bando sala musala nyonso te mais ngai papa na nga aza pasteur petit titulaire na banda ko boye ko bimisa mbongo na nga muke na bandozo pona pese ya dim nazozo mbongo na nga ya muke nde loko sala nga mwa pasi yangwana azwi mbongo ya dim na pesi papa o tozaki na atake pasteur na ngai po mutu zuzu ko sala ke non tema papa na nga pasteur mbongo na nga ya dim na tindela papa na ngai jamais ça papa na ngai azanza mbete o nga azana e awa nde pasteur na ngai fona pesa ke dim bando pesa papa dim c'est kombo na ngai ko makinde nini muto apesa kimbongo zaki mwana ya place makolo lupango mwana wana zaki neti gérant lupango wana na ina mama na ye akoseli erreur siko sala ke ngai na ye to sa neti mwa ko kabwaneza nini kama yake na ipena ndenge ya mabete mais ngweka na ndenge moko mwa bien pourquoi aske na mona ka itiza ki lukuta pe lukuta ngo ya lenge nini ngambo na zaka kwa nini Alexinga na tango matango na contribuer na iloko moko te ti siko pe mbongo na ngai bisa mbongo na ngai uzala boboboy père azwa ki mbongo na ngai aitizaki au lié à pasteur azwa mbongo na pasteur spirituel azwa ki mbongo na ngai aitizaki ye en tant que papa rère asalaki aza musali nzambe na boite pe na ndimaka ye rère asalaki aike koyebisa nga lukuta akosia kosinga ye eza na malukuta mususu par exemple
botala Abraham azoyebisa mwasi na ye nini azoyebisa nani Sara nini nani tokota na Egypte boy tema ke oza kitoko mingi bakoyoko ke boma ngai tema bato wana balinga basi mingi ya kitoko tambo bato so bakoyoko ke oza mwasi na bakoboma ngai yebisa bango ke oza ndeko na ngai naza ndeko na yo nde potokota wana tozala l'aise omona sagesse nzamba pesa ke pona kokosa yaki pona ayebisa ye nini susu soki osali bongo te seke okosauve ame na ngai te na meta oyo moto okosauve ame na ngai yaki mwanji ye moko boye de façon que non kose protéger wana ya sagesse te anta mosusu moto ya mwa lokuta moko boye babetaki ka baégyptien bayoka batrouvaki non mwasi na ye azalaki mwasi na ye pa nzambe arevelaki nani mwana pharaon aza nani arevelaki ke mwana aza mwasi ya musali na ngai kosimba ye te ntango ye mpe nzambe arevele bongo azongeli Abraham yo moto aza mwasi na yo bokosi biso ke aza mwasi na yo te aza ndeko na yo nde bokosali biso bombosa bon bobima na biloko na bino nyonso na mwasi na yo napesi ye na mwana mosala moko po akoki kosalela kosunga ye Sara na misala mais bazwaki bagesse nyonso bango bazwaki ya na mboka wana babimi nango bazo comprendre mais sikoyo eloko eselinga pasi nayebi ke mwa lokuta mosu ezalaka eloko eselinga pasi eza nini apa ozokosanga ya kosenga mpe na sansi nini. Merci tokoyeba na sanso papa akosaki yo na émission oyo ekoya tokoyeba papa akosi yo na sansi nini pasteur na yo esala o pasi salanga pasi makasi ti lelo obosana yango te bon nakobosana yango te mais bozala lisusu na ye te bon tokardaka même moi contact mais tobenganaka te mais tozalaka nakenda lisusu naza su na ye te d'accord parce que à partir ya likambo na ngai bajeune nyonso bazalaki wana 4 jeunes nyonso wana bazala susu na ye te donc atikelaki neti ye moko mais ngai nayebisaki bato wana bango balongwa te mais bamosusu bazalaka na ye kaka na cadre ya musique parce que aza aye mpe coach na biso mpe miso na musique. Merci beaucoup tokoyeba pasteur akosaki yo na ndenge nini na émission ekoya frère Nathan liloba naso. Bon liloba soka eza ke basali ya nzambe ntango tosalela nzambe salela nzambe na vérité zala juste parce que yana moto mosusu andimaka koloba vérité andimi ke akufa mais aloba vérité bahistoire eza quand même ebele mais basalela nzambe basalela nzambe na lolenge ya solo mpe biso bana basali ya nzambe na oyo oza mwana mosala ya nzambe te mais oza na bavi moko boye ya bulu yeke il faut kozongela nzambe parce que apart nzambe mosusu aza te nzambe nde moto azali okomba kokoso na babien bakokoso na babiloko ya ndenge na ndenge mais eza nzambe te nzambe aza likolo ya baroi ya baprésident ya bareine aza likolo ya nyonso na bomoi na yo aza même na likolo ya pasteur na yo aza likolo ya nyonso donc tosimba nzambe ya liloba na ngai suka yango wana. Merci beaucoup totikala branché tosimba nzambe kolo Yesu Masiya aza mokonzi. Bonne année, bonne fête na bandeko nyonso balandi biso, bonne fête na le Nazaréen mobimba, bonne fête na baye nyonso balingaka biso kolo Yesu tosimba makasi. Ciao. Aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pete po awangana nzambe alwe na